Bonjour la Chine, bonjour Karine Mokondi, la baronne. Bonjour maman la Mokondi, mécène de Karine Mokondi. Bonjour maman Yvette Matondo, FBI. Bonjour maman Norvège. Maman Norvège, ok, ouah, pitozo yo kayote, maman Norvège. Ma Norvège, ok, wapi. Bonjour, Aimé la Donna de Nantes. Bakalate, Aimé la Donna. Bonjour, Mama Suzama de London City. Bonjour, Mama Jackie Vegas. Na Papa Freddy Vegas. Bambote na bino yonso bisika bozali. Bonjour maman Nicole de Belgique, la maman de Christina. Bah, bonjour Nabino Yonson. Bonjour maman Odette de London City. Merci, merci maman Odette. Bah, bonjour Nabino Yonson, Bisika Bozali. Karine Mokondinato, na vidéo nanga wana sali vidéo kapona senga yo merci. Nazaka na vacances, hein? Nazaka toujours ka na vacances. Karine la baronne, nazaka toujours na vacances. Nalina senga yo merci parce que eza facilité kozala la baronne. Kozala Karine Mokondi, eza facilité. Eza facilité kozala Karine Mokondi. Mais Karine Mokondi nazo félicité au ka bazalaka na courage wana. Parce que courage wana Karine yango wana pe ezo pe sangai pe nazala makasi yango wana pe ezo pe sangai na continue ko salela yo parce que Karine ayebi te ndenge nini olalaka na moyi po lamukaka na butu po olalaka na butu po lamukaka na tongo eza facile te hein. Eza facile te, Karine. Ya solo, hein? Eloko eza na kati na yo, Nzambe mutu atinda yo. Nzambe mutu atinda yo parce que motema o eza nango, bato nyonso baza nango te. Motema wana oza nango, bato nyonso baza nango te. Yango wana nazo felicite yo. Yango wana nazo félicité au Karine. Nao félicité au Pambate. Moutou soka vandi pembe na yo. To linga ye kaka Karine. Karine to linga ye parce que nyonso oye le kaka na vi na ye asala na ye te. Me ayoka ayoka kamona kalobaka Nzambe. Bato balobelanga makambo bazwaka ngo wapi hein? Karine ami posaka ba question ebele alobi bato balobelaka o babotelanga makambo naza boye bazwaka ngo wapi ami posaka ba question bato balobaka lobaka nanu Karine o lobaka te me akoloba nini Karine akoloba nini ayebi naye makambo te. Asala ne makambo yango te. Sikoyo akolobaka nini? Akolobela nini? Boyebisanga nanu. Akolobela nini? Ayebi na ye te. Akorepondi nini? Bolinga asikoyo arepondi. Akorepondi nini ayebi ne makambo yango te. C'est ça arepondaka te. Me soki ayebaki ne makambo. Ayebi ke makambo wana eza yanga. Ayebi ke makambo eza ya ngai na reponda ngo. Me komi eza makambo na ye te ayebi na ye te. Sikoyo biso tolobaka arepondaka te, alobaka eloko te. C'est normal. Me soki ayebaki makambo abanda korepondaka moko na moko moko na moko. Donc tozala topesaka ye penza félicitations. Félicitations Karine. Parce que oyo ekomela yo na vi na yo bato ekomela bango me balingaka koloba verite te. La Chine a partir ya lelo tobandaka kolobela Karine tobandaka koloba pe batemoignage ya bato
makambo ekutana na Karine eza na bato ebele baza nango mais bazokoka koloba te to banda kolobaka sikoka ba témoignage. Ça fait partie ya histoire ya Karine Mokonzi moto nyonso aza na histoire na ye oye soka ye oye akutana na vie eza na libala eza na vie na ye ya jeune fille eza na nzela na ye ya musala oye aza na histoire na makambo nyonso Karine Mokonzi akutanaka nango pe azokutana nango boya to témoigner ensemble. Boya to remonter Karine Mokonzi nzela moko. Boya to beta histoire Karine Mokonzi nzela moko. La Chine oh nyon salingaka Karine Mokonzi. Boya ko témoignaka. Tolingi ba témoignage, tolingi vraiment ba vrai témoignage. Parce que pour bato ba mona kabi ah ba mama wana ba papa wana bilenge wana ba mama, ba yaya wana ba noko wana ba tata mwasi wana ba yana via Karine parce que ba landa kaye pas pour rien ba landa ye po baza le même témoignage que Karine Mokonzi yango wana tozo senga boya a partir ya lelo boya bose genete boyo kasoni te histoire mutu ezo eko remonter batumisu baza vraiment na chaos balobi baza na chaos chaotique pona bazoye bandenge ni ya ko remonter te parce que bakangami na nzela bakangami basuki bayebi ndenge ni meme ya baboyi meme bazo senti lisu mibali te mibali basala bango mabe baninga basala bango mabe bandeko basala bango mabe baninga bakuta bango na la vie basala bango mabe ba mama pe misusu basala bana na bango mabe ba bana misusu pe basala ba mama na bango mabe donc tozo senga sikoyo a partir ya lelo tokolobela Karine tokobeta histoire Karine a travers bato misusu pe bazana même problème que Karine Mokonzi sona lobi même problème. Oh nyonso basala Karine Mokonzi ba misusu bazali bazo sala bango me bazo ye bandengeni ya kobimisa masolo wana te bazo ye bandengeni ya kobandela ya kobeta li solo wana te donc la Chine bo fungola mitema bo mi bimisa bo se ribere po boko ka bozala soulagé Karine Mokonzi ayoka ka soni te kobeta histoire na ye. Karine Mokonzi a beta ka histoire na ye sans régler. A régler ta kate parce que binomo bozomona ngona misu bazo continuer ka ko tuka ye. Bazo continuer ka kolobela ye mabe. Bazo continuer ka ko botela ye makambo. Lelo so bas dingeli ye nzombote lobi ba kolingela ye boule. Lelo so basali ye 12 te lobi ba kosala ye 16. Lelo so basali ye 16 te lobi ba kosala le 5. Donc na biso pe na ba histoire na biso ça fait partie ya vie personnelle na biso na ba vie privée na biso ezali yango wana na zo senga bino ba mama ba tata bilenge boya ko témoigner to sangana boza na ba courage ya kobeta ba masolo na bino et puis bolamu na bino ba nyonso balobela ka Karine bolamu na bino bokanisa te ke suki ka na Karine Mokonzi bokan sate ke ndenge bozo sali sa Karine Mokonzi nde boko zwa lisusu te ou bozo sala lisumu bozo sala lisumu te ba misu ba edaka Karine Mokonzi parce que a eda tellement famille na ye ndi makate alobi ah na kenenanga ko ede Karine Mokonzi parce que toza le même histoire na zo ede famille nanga pe bazo ndi mangate ba misu sokisiko ba ya ko ede Karine Mokonzi po balobi ah mais pona nini mwana oyo mutu nyonso ifo alobela eka mabe mutu nyonso ifo ya ko finga ye ah tika nangana kindi ko ede mwana wana kwede ezali ka mbongo te kwede ezali msu maloba kwede le msu tala ndenga na fungola chaîne nanga kapona lobela ka Karine wana eza deja kwede po batumiso bazoka saka mbongo te mbongo pe sala ka mutu te mbongo pe somba kali wa mutu te yango wana la Chine boya cheme fashion mama naza na masolo ya vie ya solo mama na banda kuboya ko poser mama na ba question oya lingite beta histoire na ye
Aoyoka soni bobengi ngai osali audio na yo na tindele yango mama ana kubeta lisolo na yo akoyoka ekoyeba na tepe akotanga kombo na yo te oza penza na difficulté po abeta histoire na ye. Donc la lelo na fongoli bino motema a partir lelo oyaza na ba question ezo déranger ye na histoire na ye mama naza disponible ako beta lisolo ako pesa yo pe ba conseil soko zo banga ndenge ya koloba mama na ko conseiller yo. Donc la Chine populaire, la Chine ya Karine Mokondi, mama Chateau toza ensemble. La Chine a tiki bino bomoni ya nazaka tambola. Vacances nanga ezo continue. Malgré nazan na vacances, nazo sale la baronne. Malgré nazan la vacances, nazo zo ba coup de fil na bino. Mais so nazala ki muto mabe na ngena zo abino la coup de fil te. Mais na ba boutique nga tranquille bozo déranger nga. Mais non, nazana bolingo ya Karine yango wana nazo accepter biloko ndenge wana. Mais la Chine on est ensemble. Bobenga bo se genete. Okoki kobeta histoire na ote loba na ngana na lobango na mama na kobetela yo kitoko. Po mama na ye moko aza na ba histoire ya ye moko abeta ka histoire mutute. Eza masolo na ye moko. Ba kalami te tokosisa histoire wana otosukisaki. Otosukisaki ndenge nini? Mwana mobali sokute na mobali aza na bana yo poza na bana mobali alingeli yo bana na yo te me alingika bana na ye bientôt to souki sa témoignage wana. Donc boya e bele bo s'abonner chez Mère Fashion de Nantes officiel Mère Fashion de Makambo Mère Fashion de chaîne à ba mama Mère Fashion de maloba okoyoka maloba oya ba mama baloba ka ba conseil ya ba mama boya mbo s'abonner massivement chaîne à Mère Fashion ezali 100% Karine Mokondi la baronne ezali vraiment 100% naloba ka makambo ya Karine. Soki na tiemwa biloko na nga mike omoni nde nazo tambola boye nazo loba même temps nazo loba makambo ya Karine. Donc exacte nazo sala tricage non 100% Mokondi ezala libala na ye ekoleka awa libala ya la baronne Karine zala kandengo zali motema na wana pesa ngu na mama fashion a supportaka ndenge o supportaka mais ozali na obalobaka ya nzambe za na kati na yo oza penza mama ya Jésus Karine Mokondi po modèle o supporta makambo même nga mama fashion de temps en temps nazo craquer mais yo rien merci la baronne pesa papa Feli ba mbote papa Feli. En tout cas, Zala na sima Karine, pesa ya sala musala na ye asala ngo wana eza musala na ye, eza musala te ke azo evante, eza musala na ye, pesa ye possibilité, musala na ye leka kitoko, esala makitoko. Merci papa Feli, yona Karine Mokondi, bozala bomoko, bozala transparente, bozala penza likambo ye, botye na mesa bobongi sindenge, Karine Mokondi ye moko azali. Merci la Chine. Bino yonso na pesi bino ba mbote. A plus tard, tokutana plus tard. Ciao, c'est Mère Fashion de Nantes officielle. Bye.